bakosala biso nini nde tokimi epai na yo nzambe na biso yaka osunga biso pamba te yo moko nzete ya mobiso mwana na nzambe nkolo yesu satana apusi pembeni na yo asimba yo aboma yo kasi biso banzete ya kokauka biloko pamba bakosala biso nini nde biso banzete ya kokauka biso bana na yo tosengi bolimbisi biso batoma tosengi yo bolimbisi nkolo na biso limbisa biso pamba te biso moko tondimaki ete kimona meso moto moko te aboyaki biso nyonso tondimaki nde tosengi na yo nkolo ete limbisa biso limbisa biso limbisa biso yo moko ozali korepresente officiellement directement papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo mosantu isika ozali yango wana tokimeli na yo limbisa biso na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Merci. Yokani tukokomisa message pa tata Simon Kimbangu Kiangani tukamwetika
kozala ete batosi mibeko bango nde bakotikala na mokili oyo. Ntango wana mabe ekozala lisusu te. Esika tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kyangani aza kolobela ete banzembo ya mawa ekozala lisusu te, kaka esengo na esengo. Soki tolobi soki bon ndenge mpe papa azolobela toyebi te mokolo oyo ekokokana, soki na butu soki na moi soki yeye lelo mingi tokobunga tokokoma lokola mungwa okosa isa elobi nini? Yesu Masiya tozobondela yo eya lelo te pato eya lelo tokwesi lelo yo tokolela ebele pato eya lelo te yo mwana nini oboliki eya lelo te? Musala no mikolo tobongama no mikolo tobongama Musa mikolo tobongama o kaningo lobeta kasete mobeko tokobongama mokolo moke koya komona kaka totelemi na mobeko tokotala lisusu mabe lisusu te wana lele wana oyi d'accord topeli biso nyonso pasi elekeli biso pasi eleki kasi tika te pasi yango esila abasa Israel yo toloba ndenge wana po olingo nani omona esengo ya bato ya batata ekoma nani bongo nde olembisi wana nde bongo eya masuwa eloko tozosenga po ete yo ozala na makasi ezala yo ezala tata Molimo Santo ozala na makasi lelo oyo olobi Satana yo onyokoli bana na ngai mingi lokola onyokoli bango mingi tolingi topesa bango bolamu basepela tokangi yo nani okangi ye na loketo na kolo ye oboma ye biso te po ye amona ndenge biso tozosepela amona ndenge tozosepela ye moko mpe aloba te wi Nzambe akosaka te parce que tata moko auti koyemba awa yoka kolo na ngai Nzambe akosaka te ekasi akosaka te ndaiso ekoya kaka mpe mokolo yango eyebani te. Tata Nzambe alobaki ata kutu mwana na ye kolo Yesu ayebi yango oza paster eza ndenge wana te eza ndenge wana pesa nani mama mikro alingi oloba mama paster alingi aloba na komo ya tata mwana tata Molimo Santo biso toyaki na nkama na basosante kalasi ya nzalabula papa mokolo moko aye ntango aye makambo yango oyo kaka papa Mbenza azali kopesa papa alobi ntango alobi esili biso mpe reponse yango oyo kaka tozali kopesa papa alobi sikasiko oyo mpumalongo alobi sikasiko oyo bino nyonso batata nyonso ya nzalabula kalasi ya nzalabula mutu na mutu boyebisa ngai ati abotami mbala boni kati na mokili ngai soki nateyi bino bolinga koyoka te soko nateyi bino nalinga koyoka te mutu na mutu ayebisa ngai mbala osili kobotama mbala boni azala tata azala mama mutu na mutu osili kobotama mbala boni nateyela bino boye bozokoyoka te oyo bino moko bozosala nateyela bino bozokoyoka te mutu na mutu ayebisa ngai asili kobotama mbala boni kati na mokiti tata moko atelemi ntango atelemi alobi papa boyebaka makanisa na biso tosalaka ndenge nini
makamana bitosala kabina mo yibi nakaya mwandege ni bitosala kabo papa zongi ta lobi sika siko yo na lobi na yo osambila kabutakala tela ma sika siko yo tokenda nakenda kula bisika yo sambila kabutakala tela ma nabasota katele wana tela ma tokenda nakenda kula bisika yo sambila kabutakala mutu moko pesa reponso kwa bota mbalaboni ako yo kate kasi tela mana kita kula kisayo osambila kabutakala ukulo zandi wana le biso nyoso miso na biso paya tata wana kina teli mate nazako yebisa telema osambila kabutakala tela mana kita kuyebisa sika yo sambila sika na pesa osambila katela tata wana tela makite Yangwana isoko lobi binomojo kila kabiso te soko lobi binomojo kila kabiso te ndega ni bisto za banani kati na bino bisto za banani kati na bino le batata na mama esika bisto telemide yangwana esika to sana ko sabe na biso ezanye ndenge wana na doje bisabino papa tuna biso yo muto za kati na mukide sidi ko bota mambala boni momona kabiso ndeto za na mayere na bino te toza na mayere te ndesika wana kana telemi bitotanga tala senza la buna na basosa to yake na basosa nde na basosa tu na basosa katre papa bimisi bitokena apanzi biso bisika na bitokena de makabu yangu wana za wana Nasi sinangay batata na mama. Nasi. Merci. Et maman pasteur, yende mtasalisa kantubela kuna nasi matambo. Mikambo ya lobi ya 1964. Mikambo wana ya ngope ebomaka école de pasteur awa na Nzalabula. Pona nini pasteur mususu wabandaki kocha tembe na papa denga lobeli yango mutuna oyo papa dengenda tunaka na bana ba pasteur oyo ba salaki na école de pasteur kuna na Nzalabula poma be elekaka mingi kuna na Nzalabula basalaki parfois okomona okunda bana mibale na mokolo kindo kikomaki na bango kuna ko mekana nzoka nde ba papa ba preparaki bango wete bapanzana na mokili mobimba bakende koteja me awa bafandaki kuna bamemaki makambo na bango ya kindoki sikoyo bapapa bakendaki kuna koteya bango ete botika makambo wana donc question apozaki bango boko bota mambala bonie wana ezalaki na kolo Yesu moye kolo nini wana Nikodemo papa Nikodemo Nikodemo yazalaki nani azalaki nganga nzambe monene papa aki nganga nzambe monene ya bayuda ngeta papa sikoyi pona ni kolo iso tunaki yendengo yango pe papa ndenge ka ko tukoloba kolo iso tunaki ateyeki bango donc elekilaki Nikodemo alukaki tango na buntu ko tabakende kusolola ndake ne ukuta ete akolo makambo yosalaka soki outi pa ya nzambe te mwa yosala makambo wana eza te vraiment okamwa ya lobituwe bo tala age na ngai na kokota ndenge nani bumema na ngai nabota mambala mibale nkolo saseki alobiti te kokota mambala mibale kopumbula bisalele change pa mentalité bota mambotama ya sika tika makambo mabe lana makambo malamu wana nde kobota mibale oye matete ta molimo mosando basumoki mbangela na zako senga yangote yango wana papa tubongola bizaleli na biso tutika mabe
tata oyo atiaki teme na papa dangenda kontima papa dangenda kontima mpe abimisi ye poisa alobi telema longwa wana po bazalaki mine ndenge mama alobeli yango telema yo na ntango oteyaka bazokomona olati bilamba me ozokoteya na bolumbu sikoyo bazali to bazali te na mokolo wana papa mfuma dongo papa dangenda abimisaki ye mpwasa ale to telema longwa ale bima mpe na awa na école de pasteur oza baza komona oza koteya kasi oza bulumbu nini wana misala ya mabe abimisaka ye mpwasa kokufa mpe école de pasteur na nzala bode ekufaka nde yango wana oyo baponaki bato malamu bango nde bapanzaka na baprovince mingi bakendaka na province ya Grand Équateur papa apanzaka bango nde wana oyo mabe bazongisaki bango ntango mpe babimisi bango bake kosala mangomba na bango moko siko awa basalaki mangomba na bango moko wana bazwi mpe bandimi wana bakoteya bango bini mabe kaka yango mama atémoigne likambo wana mpo bango bazalaka na école de pasteur ntango wana bango bamama bokendaka na Kisangani tokayaki na Kisangani toleki Kisangani tozalaki na upala ntango bitumba wana zalekongina na basankatre wana basoda bazokita na bavyo biso wana tozali na upala kuna koleka Kisangani. Merci maman. Yango papa alobi ete ndaiswa ezali koya. Donc mabondeli oyo abali kosenga biso to se préparer totika mabe. Eza boye te oyo papa. Et surtout que tozana makumba makasi na kati na lingomba tata Simo Kimbangu. Lingomba tata Simo Kimbangu. Yeo ne okolakisa bapakano bayeba Yerusalem. Kasi bapapa balobelaki yango ete mema bango na nzela ya solo na kati na mibeko. Soko memi bango na nzela ya solo te bapapa balobelaki boye na ntango wana oza soki pasteur wapi oza ndimi wapi bato bakangami na yo oza koteya bango bazokolanda mpe makambo ya solo suka bakosenga sikoyo mema biso na base na direction soki moto alobi ete naza empêché napesa bino moto mosusu akomisa bino moto wana aza nani donc abongisi milima bato me sikoyo milima yango mpe balobi mema biso na kati na Yerusalem kapo wana ekoyela biso yango na poko ya lelo tozwi mwa mingi na kobima na biso ya beko tozwaka kaka na mabondeli makasi po ete biso nyonso ndenge bapapa balobeleki batunaki kimona meso toboya na biso kimona meso tokende kaka ndaiso soki kimona meso ekozala mpasi eza boye te ndenge papa akuti koloba tata wana papa mfuma ndongo ayebisi eke otambolaka bolumbu donc moto nyonso aye kocomprendre eke azalaki ndoki basala biso ndenge wana elo papa saisai aza koboya ndaiso ye alingi kimona meso alo na soirée spirituelle ya biso bambuta na 89 na Kinshasa papa alaexplikaki biso likambo wana ya nzaiswa alobi moto moko oyo ya kozala arbitre kaka tata epe likambo moko uti koloba awa alobi ete ata ozalaki meme
Coco, même le président de la République, papa Diangela pe alobela kami. Alobi soki ozala mibeko te, tango papa tokolala mikolo misato wana, tata kaka moto akobeta abeti maboko boye pa kategorie ya liboso elamuki. Catégorie wana ya liboso ekolamuka ezali bato oyo bazali donc dans la sainteté wana elobeli ya papa Diangela. Alobi catégorie ya mibale ekobeta pa kaka tata mutaka bango bakolamuka. Lere wana mai ekangamaki ekomaki libanga mai ebandi kotio bavion ebandi kotambola. Troisième tata akobeta ta bato nyonso baoyo bakolamuka bakozala même président de la République apesaki exemple abe ata lokola omo okamati mbeli olobi omo okende kokatela ngai elanga akei kokata elanga. Alobi bato nyonso ya nko bato ya tembe ifo balamuka bayeba force ya tata nzambe ezala na laisha wana ndenge papa Diangela alobelaki biso ezalaki na ba 22h na butu po tozali kokota soirée spirituelle ya banganga nzambe a partir ya 18h tokobima a partir ya ba 01 nde alobelaki likambo yango yo mpe olobeli yango on comprendre ndenge olobaki ndaiso ateki mona beso alors na comprendre siko oza kovanda po bafuma longo Yesu Masiya yaka ata lelo sala likambo wala bato sala ata likambo omona kaka liboso na yo mpe na batami kama babasa isi bamama bakomona babasa isi sai simbi lesheta zokata banjeta oyo nokote ngai nakozala nde na bokonzi ya bamama oye natango na soki apengi bino moya kopesa maboko bokokende te ngai nakobenga nde bamosusu kombo natanga kombo te nkolo noki bamosusu oza pene na yo papa de la vie otumblaka ye mingi. Yesu Masiya yo moto alobi mpo yo omonaka partout ngai wapi ngai nawangani kasi yo ozali nzambe esika kaka omonaka ngai naza koya nakoti na ndako ya nzambe nabatami omoni ngai nalobi nzambe azali fin na mokili bongo yango wana kasi mokolo yango okomona ngai mpenza boyo mpe na ngai mpe nakotuna nalobi fumu ngai oyo osalisa nazosepelako so nasepeli te loba kaka te po nayebi te loba kaka baloka ngai sikoyo. Merci. Tolandi mpe mingi mama ya likambo tozala bana na botosi tokangama kaka na mabondeli totika lokuta toloba be solo tosilisi bokombo tata mwa mpe tata molimo sango amen. Papa oye! Papa oye! Papa oye! Oye, espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Wale Bizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kake. Eunwe, Embaze, Oye koya, Banga, Atabutwe ingeli. Tobongisa maboko totonda mateya papa na komba tata mwana tata Molimo Santu na komba tata mwana Molimo Santu sikatangwe kokepo na honneur ya papa bande kuba musicien na basirve boza la pene.
en place ko réconciliation